E utaki motei na Nazareta, kuzonga ya motei solo akutanaki na moto moko azalaki na molimo mabe abimelaki motei. Yebulu, longwara ntela na ngai. Soki ya motema ezalaki molai, apameli atiki yo. Ngai na koniata eloko mabe. Sengele na moto azali na tata kati na ye. Koki koki mate po resiste. Bata misala mabe, bakoki kointimide biso bana tata te. Bato ya miengwa mabe, bango bakokaka kombo ya tata te. Pe presence ya moto azali na tata kati na ye te. Oyoki bien. Ezali ya solo motei. Ndenge bondimeli tata na nga pe fo na bino mati. Na yoki bien. Loko na ngai pe na yoki bien motei. Yohan, solo motei. Esengeli to sala ye eloko mo. Bamba te. Nguya oyo a tuti la katolo. Nazana posa na yeba. Soki nguya wana. E uta epa ya tata na ye. To e uta esika mosusu. Eloko nini to sengeli ko sala na ye. Et Pema Kimotei, solo moi si moko ayaki koluka kokwe isa motei. Moi si, nini boy. Arrière de moi, Satan. On se brun. Solo gaif mito. Motei! Motei! Tu m'as bien! Solo wana bigio motei! Tata nanga! Osa ma belle au moins si! On commande à beaucoup j'ai l'écoloté! Motei! Solo yon kimi! Ah! Motei! Solo nguya yo sale la kazali à l'okuta! Bambate yo kimi! Okimaka eloko moko te motei kasi mwana mwasi akimisi. Simoni motei yo kangai danger makasi nde ezali njoto ya mwasi. Tata lobi boye resiste au diable mais fuyez l'impudicité. Moto ya maele pe ya malamo oya kimaka njoto ya mwasi oya balite atondi na makambo ebele. Yoko sepe la po kwe isa yo. Woyo ke sengwe na ye. Me malerwe ko landa fina yo. Ne ko pesa yo pasi. Incredible. Solo ososoli singa motei. Motei, nalingina senga yo bolimbisi. Ezali solo biso bato to sala kije. Po to tala soki ozali nanguya ya solo. Limbisa ngai motei. Kozanga kwe bandenge zo sala yo. Moto moko ta kobeta tolo ya resista ka deva ekobo. Ndoto ya mwasi ezali sacré. Ezali liye o moto akoki kosakana nango te kosela ka chaque tante. Mwana mobalo ya mayele. Soko moni tatasyo ya mwasi frère Kima. Ezali peche te za biblique. Tatanda alobi. Deva misala mabete ko resiste. Me deva ekobo. Ndeko nanga ikima. Yebela. Ya solo motei. Yo kanga isi moni. Bato ebele, babebisi ba destine na bango. Hakoza ko bimana bana ya basi. Oyo baebi identite na bango te. Mingi ba mona kango ya sengo. Azi opportunite. Me wako petre kati na ebite. Yango tata sonyo somo soko mona. Ndeko mobali. Kima! Pongwama!